kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi nde kotika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bomimitika kindoki monela tokoki your hands. If you not say this year go better for you. Okomi na tango na suka bandeko kosonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi nde kotika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bomimitika kindoki monela tokoki okomi na tango na suka bandeko kosonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi nde kotika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bomimitika kindoki monela tokoki okomi na tango na suka bandeko kosonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango
jour ekososola ntango oyo satana yebi eke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bomimi tika kindoki mokili atokoki okomi na ntango na suka bandeko malamu epai na bandeko bazwi libako ya kozala elongo na biso. Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkemo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yangweza musala ya maboko ya Nzambe na bomoi. If we are where we are today, it is the works of the living God's hand. Mubateli malamu abateli biso. The good protector has protected us. Mubateli malamu asali biso faveur tozala oyo tozalelo. The good shepherd has allowed us to be where we are today. Mubateli malamu asali biso ngolu tozala na bomoi mokolo ya lelo. The good shepherd has privileged us to be alive this very day. Zambi ebele ya bato bazalaki na mposa ya kokoma mokolo ya lelo. Many people wanted to be alive today. Ebele ya bato balingaki komona mpokwa ya lelo lolenge ngai na yo tozwi ngolo. Many people long to see this evening like you and I were being gracious. Me mokolo ya lelo bamoni yango te. But today they didn't see it. Soki ngai na yo tokomi mokolo ya lelo. If you and I were still alive today, toza na devoir ya kotonda Nzambe. we have got the duty to thank God. Tobeta tolo te. Let not be arrogant. Tomikumisa te. Let us not be boastful. Me totonda Nzambe pona mawana ye. But we need to be thankful to God for His mercy. Zambi kozala na bomo ezali kabo ya Nzambe. Being alive is a gift coming from God. Nzambe zwa nkemo. God be glorified. Nzambe zwa lokumu. Receive the honor. Nzambe zwa masanzoli. Receive the praises, God. Nzambe yangwe bongi na yo. For you are fully deserving it. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Pokwa malamu na bandeko ba nyonso bazwili baku ya kokomela biso awa tozako sombitinga ntango parce que television eza ya biso te. Good evening to those who are writing to us, but here we are running against them because this TV is not ours. Boza ebele na lingi bino mingi. You are so many of you, we love you dearly. Benga ndeko na yo loba na ete mongongo na mongangi kati na lisobe alingi kokabola bola. Tell your friend that the voice of the screamer in the wilderness is about to share the goodness of God. Instead of you doing your chores, you need to stop them for a while. Let us go through the announcement. All the deacons of Resurrection Ministry have got a meeting tomorrow. Oui. Yes. They've got a meeting, all the deacons. Chaque vendredi de 20h à 21h, Nazara Kaliboso Nabino. Every Friday from 8 to 9 p.m. we are live on Faith World TV, Skybox 589, as you are following us now. Lundi pe mercredi ezalaka mokolo oyo nazalaka na RMTV de 19h à 20h. Mondays and Wednesday the man of God is live on Resurrection Ministry TV. That will start from 7 to 8 p.m. Oui. Yes. This was the announcement time. Let us quickly go and read the word of God so that we can distribute the goodness of God. Mukanda ya 1 Samuel chapitre 16 verset 1 to sauter to tangi na 6
tina 7 sima tokotanga 11 pe 13. First book of Samuel chapter 16, we'll read verse 1, verse 6 to 7. We jump to 11 and 13. Totangi na kombo na Yesu. We'll read in the name of Jesus. Yawe alobaki na Samuele ete okolela mpona Saulo kino ntango nini ngai moko na boyi ye ete azala mokonzi likolo na Israele te tondisa liseke na yo na mafuta mpe kenda na kotinda yo epai na Isai moto na Beteleme mpo ete na moni mokonzi kati na bana na ye. Now the Lord said to Samuel, how long will you mourn for Saul, saying, I've rejected him from reigning over Israel? Fill your horn with oil and go. And I'm sending you to Jesse the Bethlehemite, for I've provided myself a king among his sons. Totangi na verset 6 pe 7. We read verse 6 and 7. Sili bango koya atalaki Eliaba mpe alobaki ete solo mopakolami na Yawe azali liboso na yo. Kasi Yawe alobaki na Samuel ete tala na elongi na yo te mpe na molai na nzoto na ye te. Mpo ete na boye. Mpo ete Yawe akotalaka lokole kotalaka moto te. Moto akomona lolenge na libanda nde Yawe akotalaka kati na motema. So it was when they came, they looked at Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him. But the Lord said to Samuel, don't look at his appearance or at physical stature, because I've refused him. For the Lord does not see as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Verset 11. Verse 11. Pe Samuel alobaki na Isai ete ba oyo bazali bana nyonso na yo. Ya zongisaki ete oyo na nsuka atikali nde ye azali kobatela bampate. Samuel alobaki na ete na Isai ete tinda kobianga ye mpo ete na kofanda te bobele wana ye akomi au. Verse 11 says, and Samuel said to Jesse, are all the young men here? Then he said, there remains yet the youngest, and there is keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, send and bring him, for we won't sit down till he comes here. Verset 12. Boye atinda kimpe aye Isaki ye. Azalaki motane mpe na miso malamu mpe elongi na kitoko. Yawe alobaki ete telema mpe pakola ye mafuta mpo ete ye oyo. So he sent and brought him in. Now he was ruddy, with bright eyes and good looking. And the Lord said, arise, anoint him, for this is the one. Boye Samuele akamataki liseke lizalaki na mafuta pe apakolaki ye kati na bandeko na ye mpe molimo na Yawe akwelaki Davidi longwa na mokolo yango. Boye Samuele atelemaki mpe akendaki na lama. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers, and the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 26 à 28. First book of Corinthians chapter 1 verse 26 to 28. Bandeko botale biangeli na bino bato na mayele na nzoto babianga mingi te. Bato mingi na nguya mpete. Bato mingi na mabota na lokumu te. Verset 27. Kasi Nzambe aponi biloko na bolema na mokili ete ayokisa biloko na mayele nsoni. Pe Nzambe aponi biloko na bolembu kati na mokili ete ayokisa biloko na nguya soni. Verset 28. Pe Nzambe aponi biloko bizangi lokumu. Pe biloko bitiolami. Pe yango bizali te ete biko misampamba biloko bizali. Verse 26 to 28. For you see, your calling, brethren, that many wise according to the flesh, not many mighty, not many noble are called. But God had chosen the foolish things of the world to put to shame the wise, and God had chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty, and the best things of the world, and the things which are despised, God hath chosen, and the things which are not, to bring to nothing the things that are. Tika to bondel.
We may pray now. Nzambe na nkembo. Glorious Lord God, Natelemi liboso na mokili pona kokabola bolamu na yo. I stand before the world so that I can share your goodness. Kamba biso Nzambe. Guide and lead us, Lobela God. bato na yo. Speak unto your people. Fungolela biso mabombami na yo. Open us your mysteries, God. Tika molimo na yo Let your spirit akamba biso. guide and lead us. Tozala kanale ya benediction oyo yo okolobela mokili mpokwa ya lelo. Let us just be a channel of blessing by which you're going to speak to the world this evening. Nazwi autorité. I take authority Kolono nyonso konfesaka kombo na yo te zonfase na biso. upon anything that does confess your name which is in front of us. Nakangi nguya na yango. I capture its power Na bwaki na bisika and be bikau. cast in the dry places. Na kombo ya Yesu Kristo ya In Nazareth. the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Bamama batata bilenge bazwili baku ya kozalelongo na biso mpokwa tontongo bisika bozwami. Mothers, fathers, youth that are connected either this evening or this morning, depending where you are. Tika ngolu na Nzambe fuluka bisika bozwami. May the grace of God be in abundance wherever you are. Atinda mipokwa ya lelo kolakisa likolo na bomo ya moto oyo abiangamaki David. Today we are going to speak about the life of someone called David, Nzambe na nkembo. the God of glory. Atindi ngai kolakisa to ko transmettre bwanya epai na bafandi na mokili. God sent me to teach or to transmit wisdom to the dwellers of the world. Bato bayeba shwa ya Nzambe na bomo ya moto. For people to know the choice of God in someone's life. Oyo eza partie 2. This is the second part. Parce que partie 1 tolobelaki yango mercredi. For the first part was spoken about on Wednesday. Et mercredi kola lobelaki biso likolo na vie ya Josué. On Wednesday, the Lord spoke to us about the life of Joshua. Mais pokwa ya lelo But this very evening, nkolo atindinga kolobela shwa ya moto abiangamaki David. the Lord sent me to speak about the choice of a man called David. Soki Nzambe alingi kolakisa biso likolo na shwa na ye na bato na mokili. If God will like to teach us about his choice to the people of the world, Eza na biti moko. it has got a purpose. Likambo ya liboso Nzambe alingi kofortifie mitema na bato ba desesperaki. Bayeba ete bayana mokili pamba te bazana mission Nzambe atindela bango. God would like to strengthen those who were weakened. They become so hopeless. They didn't come in this world aimlessly, but they've got a task to complete. Nzambe alingi asunga libota na ye. God would like to help his people. Ete baoyo baza ko commettre erreur na baoyo baponami babatela bomoi na bango. Those who are mistakenly to those who are chosen for them to pay attention to their life. Oui, esengeli babatela bomoi na They bango. might pay attention to their life. Nzambe alingi kolobela vie ya David. God would like to speak about David's life. Likambo ya liboso ifoto luka mwae ya koyeba. Avant David aya nani azalaki. Firstly, we need to understand before the coming of David who was there before. Et pourquoi Nzambe azui David a posé ye liboso na libota na ye. Why God will take David to establish him the head from his people. Likambo ya liboso. One first thing, Nzambe aya ko établir David lokola roi. God has established David as a king. Ezate ke yenda bandaki ki royauté. It didn't start that royalty. Non. No. Réalité ezake sengeli toyeba ete Saulo nde moto azalaka roi na Israel. We need to understand Saul was the king in Israel. Saulo sima na ye ko désobéir liloba na Nzambe. After Saul disobeying the word of God, Sima ya Saulo ko désobéir na parole ya Nzambe. after Saul disobeying the word of God, Nde Nzambe ayaki kopona David po a remplacer Saul. then God came to choose David to take over Saul. Na lolenge mosusu na koloba. In another way, I would say, Saulo nde moto azalaka roi na Israel. Saul was the king in Israel. Nalingi na balola bo. Let me reverse it. Tant que Saulo abatelaka boyenge beni na ye liboso na Nzambe.
as long as Saul could remain his integrity before God, nzambe aremplasaka ye te. God did not replace him. Nalingi nabalola yango. Let me reverse it. Soki nzambe ayaki kozwa David mpo aétablir ye lokola roi parce que Saul atikaki nzambe. If God came to take David to make him as a king because Saul departed from God. Oui. Yes. Soki Saul abatelaka boyenge mbele David azela jusqu'à ce que Saul alongwa na mokili. If Saul could take his righteousness in place, God will want to wait for Saul to go for David to come. Tango Saul abungisi boyenge beni na nzambe. When Saul lost the righteousness of God, Nzambe atikaki. God did abandon him. Moyen naki mambango awe zate eza na bwanya oyo esengeli bato batire pokwa ya lelo. I cannot run around because there is a wisdom for us to get this evening. Il faut to tirer leçon na likambo avato kota na bozindo ya David. We must learn something before going into the depth of David. Likambo ya liboso esengeli to tirer attention yango. First thing we need to pinpoint, Ozala president. being a president. Moto nyonso oza établi meme na famille na yo. If you establish even in your family, Ozala roi. being a king, Ozala pasteur. whether you are a pastor, Ozala évangéliste. being an evangelist, Peu importe domaine nyonso nzambe a établir yo. regardless in the domain God has established you, Likambo moneno esengeli otire attention ezali ete soki obateli boyenge benite nzambe oyo établir yo akorejete. the greatest thing, if you don't pay attention to the righteousness, the same God who have established you will forsake you. Po nzambe a rejete moto te. For God not to reject anyone, Bato nyonso baza élevé. all those who have been uplifted, Bato nyonso nzambe a établi. all those people that God has established, Oza na devoir ya ko veiller na parole ya nzambe, sinon un jour eko poser un problème. you have got the duty to obey the word of God. Otherwise, one day you will be in the dilemma of God. Nalingi nasunga toli moko. I would like to give an advice. Nzambe apesaka moto facilement. God will give someone with all easiness. Kobatela ezalaka likambo ya moto. Keeping it is down to the man. Soki nzambe a établir yo. If God established you, Soki choix ya nzambe eponi yo. if the choice of God is upon you, Il faut keba na nzambe wana. pay attention to the same God. Ozala fidèle na ye. You must be faithful to that God. Nalingi nalimbola boye. Let me reverse it this way. Nzambe aponaka bato. God will choose people Pe nzambe aboyaka bato. and God will deny people. Aboyaka moto soki moto atiki ye. God will reject anyone if you abandon him. Mpo David azwa place ya roi esengelaki nzambe a rejete Saul. For David to take over Saul, God needed to take Saul out of the kingdomship. La verset 1 ne sika nzambe a révélé Samuel. In verse 1, that's where God revealed Samuel. Parce que prophète Samuel azalaki kolela butu na mo likolo na Saul. Because prophet Samuel was crying day and night with regard to Saul. Nzambe amonaki ye. God saw it. Nzambe ayokaki ye. God heard him. E nzambe And God azalaki obligé ya koyebisa Samuel makambo ebombami ete kolela lisupo na Saul te nazali susu na yete na boye na poni moto mosusu. God was obligated to tell Samuel that I've already rejected Saul. I'm about to choose another person. Na ye kolakisa. I'm come to teach. Nazako sakola lelo te. I'm not preaching today. Nzambe atindinga na transmettre bwanya epai na boba zwili bakuya kolanda biso. God sent me to transmit the wisdom to our followers. Nzambe azako s'adresser na bakonzi. God is speaking to the dignitaries. Bino baye nzambe a élevé to asali choix bokamba peuple kati na mokili mobimba. You whom God has established you to lead the people around the globe. Oza na devoir ya koyeba ete nzambe aponi yo po na yo te me nzambe aponi yo po na peuple na ye. You have got the duty to know that God didn't choose you for yourself. Rather, He chose you for the people you are leading. E po okamba peuple na ye na kimia. For you to direct His people with all peace. Oza la président.
being a president, ozala premier ministre, whether you're a prime minister, ozala roi to reine, being a king or a queen, oza na devoir ya kobeir na parole ya Nzambe. you have got the duty to obey to the word of God. Nzambe akokokisa makambo ya bokonzi na yo nyonso. And God will fulfill all the need of you as a king. Parce que Nzambe aza fidèle. Because God is so faithful. Awa tokoki kotire attention na bafandi na mokili boy. Here we can focus on the dwellers of the world in this way. Soki otiki Nzambe, Nzambe akotika yo. If you abandon God, God will do likewise. Sima ya Nzambe kolongola Saulo, After God taking Saul away, Nzambe azalaki obligé ayebisa Samuel akende na libota ya Isaï kuna nde akokuta mwana oyo ya moni ete akoki kozala mokonzi. God was obligated to tell Samuel to go to the family of Jesse to get a boy that will become the king. Joie na nga monene eza moko. My great joy is Ete Nzambe atavandi na lola atalaka na mokili nani akoki kueleve. if God is in heaven, he will look down to earth to see who he could promote. Nalingi na limbola boy. I would like to explain. David akanisa te un jour akokai kokoma roi. David did not even think one day he will become a king. David a décidé te ye moko amikomisa roi. David did not auto-decide to become a king. David akanisa même pas. It didn't even cross his mind Un jour akokai kokoma roi. that one day he will become a king. Par rapport na milieu oyo ye azalaki kovivre. With regard where he matriculated himself, David alota meme pandoto. he didn't even dream that. Nalingi na limbola bo. I would like to explain. Eza na makambo mosusu Nzambe akorevele yo. There are things that God will reveal it to you. Eza pe na makambo mosusu Nzambe akoloba na yo lokote. There are things that God will remain mute. Mais malgré Nzambe alobi te, Despite the fact that God had not spoken. yeba yango ke choix ya Nzambe eko se manifester toujours na vie na yo. Know that God's choice will come to pass in your life. Nzambe nde amona David. God is the one who saw David Esika ye azalaka na zambe. where he was in the forest. Pour David accéder na place wana. For David to access that throne, Esengelaki Nzambe ye moko apona ye. God needed to choose him himself. Nzambe oyo aponaka bato. The God that chose people. Esengelaki ye a établir ye, a choisir ye pona kokamba bato na. He needed to be chosen so that he can lead his people. David awele lokote. David did not run against David anything. akima mbango te. David didn't run a race. David asala effort He te. didn't do any muscular bodies. Nalingi naloba boy. I'm going to say this. Tango Nzambe aponaka moto. When- Moto wana asalaka effort te. When God chooses someone, that person will not do anything else. Nzambe God, na nguya na ye. by his power, Loboko na ye. his hands, Ndekendeke kolokota moto wana pe importe milieu oyo ya zali. Nzambe akomema ye sikalingi. will go and find that person no matter where he is. God will take him to the place that you want him to be. Pourquoi Nzambe atindi biso tolobela makambo? Why God has told us to speak about this. Soki bato ya mokili bayebi verite oyo, If people of the world are aware of this pure truth, moto te akozwa likambo na Nzambe. no one will have any issue with God. Moto te akozwa likama na vie na ye. No one will endanger his life. Moto te akoyokela moto zuo. No one will envy anyone. Moto te akoluka komonte mosusu ku. No one will seek to plot against anyone. Parce que élévation utaka na Nzambe. Because promotion originates from God. Verset 9 etalisi biso. Verse 9 shows us Koloba ete David abotamaka na famille bazalaka 7. David came from a family, there were 7 altogether. Yende 7e. He was the last one, the 7th. Alingi naloba bo. I would like to say this. David azalaka mwana ya liboso te. David was not the eldest. Non, No, mwana ya suka. he was the last one. Voilà pourquoi tolobaki mercredi que choix ya Nzambe etalaka âge te, etalaka niveau d'étude te, etalaka boyebi ya moto te. That's why we say on Wednesday, the choice of God does look at how you have been educated, how old you are, where you are. David atangaka koleka bayaya na ye te. David
did not go to school more than his elder brothers. soki topusi makanisi musika If you push our thought a bit more, toko comprendre que David vi na mobimba ezala kaka na zamba. we'll understand David spent most of his life in the forest. Toloba nini? What should we say? Zambi makomi efungolela biso teme eyebisi biso place nini emplacement David azalaki kovanda. The word didn't speak much, but they told us where David was. Na zamba ekole ezate, In the field, there is no school, education ezakuna there te. is no education there. Vi na ye mobimba na banyama. All his life he spent it with animals. David David, azalaka kovanda na ville te. he didn't go into the city. Vi na ye mobimba All his life ezalaki en dehors ya ville. was outside the city. David David ayebanaka koleka bandeko na ye te. was not famous more than his brothers. Mais David azalaka kovanda na zamba. But David was dwelling in the field. Et malgré emplacement ya David, Despite where he was, malgré niveau d'étude ya in David, spite how educated he was, choix ya Nzambe luka ye même esika azalaka. the choice of God went to find him wherever he were. Alolenge mosusu na koloba. In another way, I would say, Nzambe atalaka kozanga ya moto te. God will never look at your shortage. Eza lokola David It is like David. azalaka neloko te, He didn't have anything. ayebanaka te, He wasn't famous. moto ya kotia ye kaza te, No one would pay attention to him. ata mokili batiaka ye ka te, Though the world didn't pay attention to him, lola bayebaka ye. heaven knew him. Lola Heaven bayebaka ye. knew him. Lola Heaven. na lolenge mosusu na Another koloba. way I would say, Na vi na yo eloko eza important Nzambe ayeba yo. in your life, what is very important for God to know you. Soki otali lelo na mokili, If you look around the world, bato bazosala effort bayebana. people are doing what they can to be famous. Bato bazosala effort bato bayeba bango. People are endeavoring to be known. Non, yango eza important te. That's not imminent. Soki Nzambe ayebi yo, If God knows you, bato bakoki koeleve yo meza na limite mokolo moko bakosundola yo. people will promote you at a certain stage. One day they will just make you come down Mais again. soki Nzambe ayebi yo, If God knows you, soki Nzambe eleve yo, if God promotes you, soki Nzambe asali choix likolo na yo, if God put his choice upon you, loboko ezanga komona na yango nde sapotaka moto wana. the invisible hand will support that person. Le choix de Dieu. The choice of God. Le choix de Dieu. God's choice. Alolenge mosusu na In kolo. another way, I would say, Nzambe atala kozanga ya David te. God didn't look how David was lacking. Nzambe atala rang social ya David He te. didn't look at the social rank of David. Nzambe atala niveau d'étude ya David te. David didn't look how educated was David. Ngina yebisa yo, But I would like to tell you, Nzambe atala motema ya David. God looked at the heart of David. Frères et sœurs, Brothers and sisters, oza na devoir ya kobongisa motema na yo ozwa ngolu ya koponama na Nzambe. you have got the assignment to prepare your heart to be chosen by God. Nzambe asala choix. God has made a choice. E choix ya Nzambe. And God's choice, Kati na yango ba capacité nyonso ezali. in need there is all capacities. Meme oyo moto wana zanga pe importe niveau na ye Nzambe akopesa yango. Even the one that he didn't have, regardless how educated, God will give it to him. Nalingi nasunga ndeko moko. I would like to help one brethren. Nzambe God aza Nzambe likolo na ye. is God above all. Le choix de Dieu. God's choice, Ezala tata na ye, being his father, ezala bandeko na ye. even his brothers, Bango nyonso base soumetaka kaka na volonté ya Nzambe. all of them submitted themselves to the will of God. Oui, joie nanga monene. My greatest joy, Ete mokolo David baza ko benir ye moto te akosola atomboka. the day David was being blessed, nobody speak a word and nobody got angry. Nalingi naloba bo.
I would like to say this. bakomprenaki ke oyo apambolami na nzambe aza lipamboli mpo na biso. They've understood that the anointed person of God is our blessing. Koza koyoka biso na mboka nini. You are following us from which country? Nalingi nayebisa ndeko moko boye. I would like to tell one brethren. Shwa ya nzambe likolo na moto, il faut koyeba ke amour ya nzambe evandi kati na moto wana. The choice of God in a person, you must understand the love of God is that person. Soki nzambe a choisir moto, If God chooses a person, yeba ke moto wana nzambe alingi. know that that person is a loved person of God. Soko bundi na moto wana, If you fight against that person, okokoma na likambo na nzambe. you're gonna have a business to do with Oyo God. nzambe alingi, What God loves, yo moto mosusu esengeli olinga pe yango. you are bound to love the same person. Soki olingi obeneficie na benediction wana, If you like to profit from that blessing, linga moto wana ndenge nzambe alingi. love that person the same way God is loving that person. Shwa ya nzambe God's choice etalaka eta moto azana yango te. doesn't look at the state of the person. Eloko nini Yesu alingi koloba na biso? What does Jesus Christ want to tell us? Biblia na ngai elobi boye. My Bible tells me Ete Samuel aye babengi bana motoba ya Isaïe ya Isaya me realite eza ke kati na bana wani nyonso nzambe alobi na Samuel moko te kati na bango akoki kozwa benediction wana. they called the Jesus people the servant of his son, but they said nobody will ever get that blessing apart from David. Soki memba welaki. Even though they struggled around it, Mbele bazwa yango te. they could not get it Parce que miso ya nzambe ezalaki kotala nde David. because the eyes of God was upon David. Nzambe ayebaka ke bandeko ne bazali. God knew that he had his brothers. Nzambe ayebaka ke bandeko na ye bazana bomoi. God knew that his siblings were still alive. Na lolenge mosusu na koloba bo. Another way I would say, Oyo nzambe akani kosala likolo na vi na yo akosala yango. whatever God is planning to do for your life will come to pass. Le choix de Dieu. The choice of God. Soki bato bayebi makambo oyo, If people are aware of what we are bato talking about, bakobanga nzambe, people will fear God. bato bakotosa nzambe, People will obey God. bato bakomikitisa liboso na People nzambe, will humble themselves before bato God. bakoyeba ete nzambe soki asali choix moto te aza na droit ya kokorige nzambe. People will know that once God has made a choice, no one has got the right to correct God whatsoever. Otire attention na vie na yo. Let you pay attention in your life. Oyeba ete soki nzambe aponi yo pe importe domaine ozali tosa nzambe banga nzambe soko tosi nzambe te akosundola yo. No matter where God has taken you, you need to obey God. You need to fear God. Otherwise, God will abandon you. Nalingi naloba na ndeko moko. I would like to speak to someone this very evening. Eloko nini nzambe alingi alobela biso pokwa ya lelo? What does God want us to be aware this very evening? Soki omoni makambo ekomama, If these things have been written, ekomama po baoyo bakoponama na nzambe lelo to lobi to sima ya lobi batire attention na makambo yango. it is written for those who are going to be chosen today, tomorrow, or after tomorrow to pay attention to these things. Soki nzambe abuaka Saul If God forsook Saul a cause ya désobéissance, because of disobedience, yeba ke nzambe wana oyo achangeaka te akobwaka pe yo bongo. know that that God who is immutable will forsake you the same way. Soki otosi nzambe te, If you don't obey God, zambi nzambe tango aponi yo, when God have chosen you, aponi yo po na bolamu ya bato, He chose you for other people's benefit. aponi yo te po mitala yo moko. You were not being chosen for you to look at yourself. Oza serviteur ozolanda biso na mokili mobile. You are a servant following us around the globe. Yesu atindinga nalobela yo nasunga yo ozonga sima parce que nzela ozokende za malamu te. Jesus Christ sent me to tell you to backtrack because the way you are taking is not good at all. Yeba yango, Know that nzambe azalaka toujours na ba réserve. God has got his reserve all the time. Nakoki kobalola boy. I would like to reverse it. Kokanisa te ndenge nzambe a établir yo yo sukisi. Know that because God have chosen you, you are the ultimate one. No. No. Nzambe God. azana bato oyo baza ba réserve.
God has got people in the warehouse that can take your place. Soko okutana na moto wana na nzela. If you meet that person on the streets, Oza même pas na idée. you don't have no idea. Oko négliger ye. You might neglect the person. Oko même kofinga ye. You can insult him. Menzoka aza réserve ya nzambe na bomo. Whereas is the substitute of God the living. Tikana transfer trebwanye pa na boba za kolanda. Let me transmit the wisdom to our followers. Na lingena lo babo. I would like to say this. Na vie na yo. In your life, Ko négliger kamoto. neglect no one. Na vie na yo. In your life, Komona kamoto pamba te. don't belittle anyone. Na vie na yo. In your life, Ko tiola kabato don't te. despise anyone. Na vie na In yo. your life, Soki nzambe a choisir yo komi mona te yo leki ba mosusu. if God have chosen you, don't think that you are the ultimate one. Tikozwa bwanya pokwa ya. Let you receive the wisdom this evening. Tikana balola lilobo ye pai na ba tiola mi. Let me reverse to this word to those who have been despised. Nzambe atindinga koyebisa David moko zolanda biso pokwa ya. God sent me to speak to one David who's following us this very evening. Na famille na ba kipaka yo te. In your family, they don't even take care of you. Libota na ba mona kayo In your family, they take you as a useless na person. baningo tambora kana bango ba mona kayo loko. Your friend you mingle with, they just take you as a nobody. Yesu atindinga na yebisa yo komitala te oyo yo za. Jesus Christ told me to tell you, don't look at yourself as you are. Me Yesu alingi oyeba ete oza reserve ya nzambe na bomo. Jesus Christ wants me to tell you to know that you are the God's living substitute. Kotala te famille yo uta. Don't look at the family you came from. Nzambe alingi ozala toujours kati na libota ya Israel. God would like you to remain in the Israel family. David azalaka kati na Israel. was in the Israel family. Mosusu na kolo. In a different angle, I would say, Kotika église te. don't abandon the church. Kotika présence ya nzambe te. Don't abandon the shaking of God. Oza na devoir ya kokoba kotelema liboso na nzambe. You have got the duty to remain before God. Nzambe azalaka na ba réserve pamba te. God has got substitutes not for no reason. Parce que ayebi ke eza na ba Saulo ebele bazakati na mokili. Because he knows that there are so many souls around the world. Soki omoni kosala choix kati na famille, If you see the choice of someone in a family, nzambe God aponaka will choose. kati na famille, In a family, akopesa moko bokonzi, he can give someone the kingship. akopesa moko mbongo. He can give someone wealth. Epana ba mosusu akobalisa ene esika malamu. For others, he can get a good wedding Esika wana bozwi ezali. where there is prosperity. Nzambe asali yango po na bolamu ya bandeko mosusu. God has made it for the profit of others. Nzambe asali yango te po yo ozala egoiste. God didn't make it for you to become end-fisted. Nzambe azako s'adresser na baoyo bazako diriger mokili. God is speaking to the leaders of this world. Oza président. You are a president. Nzambe asali yo mokonzi te po osarishiri yo moko. God didn't make you a president for you to take all the wealth by yourself. Nzambe asali yo mokonzi aponi yo po na bolamu ya bato na ye. God have chosen you for the goodness of the people you are supposed to lead. Litomba nini ebele ya ba miliare obombi na ba banke me peuple ozo kamba bazo kufa. What is the need for you to have billions in the bank? The people you are serving are dying. Nzambe alobi abengelaki yo bongo te. God is saying he didn't call you for that purpose. Nzambe azako s'adresser na boba biangami basali ya nzambe. God is speaking to those who are called servants of God. Nzambe abengaki biso te poto ya kosenrichir na mikongo ya bato. God didn't call us to become wealth under the back of the servants. Me nzambe But God abengi biso po a transmettre bwanya epai na mokili na kanale na biso. God called us so that he can transmit the wisdom to people by our way. Kati na communauté nzambe akoki kotelemisa. In the community, God can push someone to be the leader. Kati na famille nzambe akoki kotelemisa. In the family, someone might stand as the leader. Kati na nation nzambe akoki In kotelemisa. a nation, someone will become a president. Kati na ba groupe nzambe akoki kotelemisa. In a group, you can be the leader. Yesu aza na besoin yo moto nzambe a choisir
oyebake nzambe abengi yo pona bolamu ya bato na ye. Jesus Christ would like you to know that you are the chosen one. You have been called for the benefit of the people. Le choix de Dieu. God's choice. L'homme est vilain. The man that you cannot look at. Tinate. Someone of no value. Nani akotiela David idée? Who could have David in his mind? Nani akozala na espoir que lobi David akoye kosalisa moto? Who hoped that David could help someone tomorrow? Na vie na yo, in your life, ojijaka moto na mosika te. Judge no one far away. Tika nzambe. Let God A fortifier motema na opo kwa ya lelo. to strengthen your heart this evening. Zambi ebele baza komituna. Many people are asking questions. Ebele baza komilobela. Many are speaking themselves. Na yebite. I do not know. Vinanga. My life. Vinanga. My life. Vinanga zo marché. My life is not going Vinanga okay. za compliqué. My life is so complicated. David azalaka ko vivre na luxité. But David was not living in luxury. Moto ya za réserve ya nzambe. The one who is God's substitute. Oza na rien ya kobanga na vina. There is nothing for you to fear in your life. Parce que peu importe milieu ozwami loboko ya nzambe kotombola ye. Regardless of where you are, the hand of God will lift you up. Voilà pourquoi Paul alobaki na ba Corinthiens. That's what Paul spoke to the Alobi ba Corinthians. Corinthiens. He said, Corinthians, Nzambe God aponaka bato ya mayele mingi te. doesn't choose the wise people. Choix ya nzambe eza trop compliqué. The choice of God is so complex. Soki bato ya mokili balukaka bato ya mayele po ba diriger mokili. If people in this world will look for the journeys to lead the world, Nzambe alukaka bato bazangi mayele ye akopesa bango mayele po a confondre bato ya mayele. God will take those who are weak so they can give them strength to confuse those who are really strong. Nzambe azwaka biloko ezangi ntina. God will take the vile things. Na ningi nasunga ndeko moko. I would like to help someone Na vi na yo, in your life. sepela pose eloko pamba. Rejoice because you are a nobody. Omoni groupe ya bato pamba. You know the group of the useless Kati na person. bango nde nzambe atombolaka. In them that God will take and uplift. Bato bazangi ntina. Those who are useless. Or soko tali na mokili lelo. If you look at the world today, Soki babengi kaka yo oza eloko pamba. if they call you a useless person, Oza pamba yo. you are useless. Omoni moto asidiki. You see someone being angry. No. No. Tika banda lelo sepela mokili mo na yo pamba me lola ba yebi yo. Rejoice to be useless according to the word, but heaven knows you. Le choix de Dieu. The choice of God. Oza komituna. You are asking yourself, Vi na yo za compliqué. your life is so Vi na yo complicated. za marché te. Your life is not going as it should Ozo be. lukaka ba délivrance. You are looking for deliverance. Non mais David a luka délivrance. David didn't seek for deliverance. Avanda wana. He was there. Abatela motema na He ye. protected his heart. Ayeba nzambe. He knew God. Avanda na trône ya He was nzambe. in the throne of E God. choix ya nzambe elongola ye e délivra ye na zambe sala ya koma roi. The choice of God took him from the feet and make him a king. Natindami koyebisa ndeko moko. I've been sent to tell one brethren, Kotala te oyo yoza. don't look at who you are. Na bondeli yo. I beg you, Tala grandeur ya puissance ya nzambe. look at the greatness of the power of God. Oza David na famille na yo. You are David in your family. Oza David na communauté You na are yo. David in your community. Oza David na nation na yo. You are David of your nation. Oza David na groupe na yo. You are David in your group. Yesu aza na besoin moko na bomoi na yo. Jesus Christ has got one need in your life. Obatela bomoi na yo. For you to protect your life. Ikambo monene. The greatest thing Oyo na tire leso epa ya David. that I've taken a lesson from David. Ba wendre ye. He has been anointed. Me akima mbango te. He didn't run. Hakima mbango He te. didn't race. Asala course te. He didn't run against anyone. Ata ayebaki ke nzambe nda établir ye. Though he knew that God has established him, Akutana na Saul. he met Saul. Atikala koyebisa ete ke ngai fona remplacer. He didn't tell him that I will take over. C'est ça la sagesse. This is wisdom. David David ayebaki ke oyo a établir nga ayebi jour, ayebi heure, ayebi date. knew that the one who established me knows the time, he knows the day, he knows the date. Alolenge mosusu na koloba. In another way, I would say, David David ayebaki kozela temps ya nzambe et s'accomplir. knew to wait for the time of God to be accomplished.
established. Même mokolo akutana na Saul, Even the day he met Saul, basi bawendre ye. he has already been anointed État roi, as a king, état roi, as a king, étant roi. as a king. Nzambe God asia établir ye. had already established him. Nalingi nasunga ndeko moko. I would like to help someone. Zala patient na vie na yo. Be patient in your life. Zala lokola David. Be like David. Awele lokote. He didn't struggle against Asala course na anything. moto. He didn't rest against anyone. Meme bandeko na ye bayeba ke moto oyo aza béni na Nzambe. Even his siblings knew that this person has been blessed by God. Oza kolanda biso. You are following us. Comment ozo kamba bomo ina yo. How are you leading your life? Moto oyo aza choisi na Nzambe awela ke lokote. A chosen of God will never be in a hurry mode. Pona nini? Why? Eza yote ndozo fonctionner. You are not functioning yourself. Nzambe God ndazo fonctionner. is functioning in you. Nzambe God ndazo mema yo sika alingi. is leading you wherever He wants. Nzambe God ndako tracer nzela comment eko permettre yo okomo. will trace a path to you to access there. E moto nyonso yaza choisi na Nzambe. Anyone who has been chosen by God Po akoma esika Nzambe amema ye bato bakosumuka te, bato bakobeta mabakute kokoma bitumba te. for him to reach where God wants him to be, there will be no sin, there will be no stumble, there will be no fight. Voilà pourquoi na bomo ya moto oyo bomoni ye aza établi quelque part. That's why the life of someone has been established somewhere. Tala ye malamu. Look at him closely. Azo finga bato. He's insulting people. Akomi na binemi na bato. He has got enemies. Amwe ke bato ba yina eme ye aza na droit ya ko yina bato. Unless people are cursing him, but he has got no right for revenge. Yesu atindinga na yebisa yo kotala te oyo yo oza. Jesus Christ sent me to tell you, don't look at who you are. Yesu atindinga na yebisa yo kotala te famille oyo yo oza. Jesus Christ sent me to tell you, don't look at the family you belong to. Roi alobi te omituna koma na kokoma esika wana. The king didn't ask you to ask, how can you get there? David amituna te. David did not ask himself questions. Même tango bapakoli ye mafuta azongaka toujours na zamba kokengela bibona. Even when he was anointed, he went back to the field to look Oui. for the flocks. Azongi toujours na zamba. He went back to the forest. Azela temps. He waited for the appointed time of God. Tango ta ya Nzambe koka. When the time of God was there, Nzambe alongola Saulo na mokili. God took Saul out of the world. Nzambe God azoloba nayo. God is speaking to E you. bandeko ya Saulo ya David ba respectaka David. And the sibling of David respected David. Omitungisa te. Don't worry. Nzambe akosunga biso to approfondir makambo. God will help us to dig deep in this. Na yaki juste kwa encourager yo. I just came to strengthen you. Zale sikoyo zali. Be where you are. Me yeba na bongo na yo ke oza réserve ya Nzambe na bomoy. Take it in your mind. You are the substitute of the reserve of the living God. Nzambe atinda kingapo na yango. God sent me for this purpose. Na yebiso ke alingi yo. To tell you that He loves Na you. yebiso ke boboto na yeza likolo na yo. To tell His loving kindness is Na upon you. yebisa yo ke grâce na yeza ko fonctionner na vie na To yo. tell you that His grace is still functional in your life. Oyo ezalaki liloba ya pokwa ya lelo. This was the word of this evening. Yoyo ponami You are chosen. salangeli. Pay attention. Parce que Nzambe abwaka kape bato. Because God can just take you out. Tosa Nzambe. Obey God. Banga Nzambe. Fear God. Tambola selo parole ya Nzambe. Walk according to the word of God. Olamu Nzambe apesi yo eza po na peuple na ye. The goodness God gave you is for His people. Oyo ezalaki toli ya pokwa ya lelo. This was this evening wisdom. Tika na bondela po na ndeko mo. Let me pray for someone. Oza malade. You are sick. Oza na problème. You have got an issue. Alingi na kaba yo na maboko na Nzambe. I would like to surrender you unto God. Tika to bondela. Let us pray. Nzambe na nkembo. God of glory, Okonzi na bakonzi nkolo na the bankolo. King of kings and Lord of lords. Nzambe na déclaré guérison epa na ba nyonso bazalaki malade pokwa ya lelo. God, I declare and decree healing to all those who are unwell this evening. Na déclaré solution na ba problème nyonso ekangamaki pokwa ya I lelo. declare solution to all the blocked issues this evening. Nzambe na sengi yo fortifier mitema ya bao babuka na kisanko yeba ete baza ba réserve na yo Nzambe.
nzambe. God, I would like you to strengthen the broken-hearted, those we didn't know that they are your substitute, oh God. Oyo so pakoli mafuta pesa bango motema ya David bazela tan wana ekoka. For those who have already been anointed, give them the heart of David to wait for the appointed time of God to arrive. Merci tata. Thank you, Father. Pambola bo balanda kibiso. Bless all those who did follow us. Sunga bakonzi ya mokili basunga bato yo pesi bango bakamba. Help the leaders of the world to fulfill the desire that of the people you meant to be led. Sunga basali ya nzambe tozalo service na yo po na peuple na yo. Help the servant of God to serve you for your people. Zambi oponi biso po na yango. God, you chose us for that Na purpose. kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Libota na nzambe. People of God, Awa ndesika tolingi kosukisa emission na biso. this is where we're going to park our cars for this program. Olingi kosunga espace oyo ndeko na biso za na technique tiela biso numero ya compte. Boba koki kosunga basunga toko bakokabola bola munyanza. If you like to help us so that this word can be preached around the world, those who are in the technical area, can you put the account number so that we can show it to people? Numero na Thank biso you. yango wana. Our account number is there. Okoki kotia yango. You can really use it. Yango ndezo sunga biso toya butu na moi kokabola bwanya ya nzambe pa ina bibi. This is helping us to come day and night to share the goodness and the wisdom of God to you. Tika nzambe na nke. May the glorious God Apambola bo nyonso bakosunga espace oyo. bless all those who are going to partner with this TV ministry. Nalingi na pesa communique ya bandeko na biso ya Gaël. I would like to give an announcement for our beloved of Oui, Gael. dimanche baza na concert na Domino na Wood Green. This Sunday, they've got a concert at Wood Green Dominion Center. Benga ndeko Israel. Called Brother Benga Israel, mama Lisette. called Mama Lisette, Benga mama Nora. called Mama Nora. Oui, baza na ba billet sunga po et permettre bafuta basale pe biloko nyonso ba instrument. They've got a ticket that will allow us to pay for the harding of the oil and the instruments. Soki Yesu ya Nazareth azongite. If Jesus Christ of Nazareth tarries to return, Biso na bino tokokuta na même vendredi ezako ya na même heure même chaîne. you and I we should meet the next Friday, same time, same channel. Mais soki Yesu azongi kokamata bayenge beni na ye. If Jesus Christ comes to collect the righteous people, Biso na bino tokutani na you paradis. and I we should meet in paradise. Bye. Bye bye. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu lisengo na lisengo okomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka oyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela mpe kosola miko ekososola tango ebana bajour ekososola tango oyo satana yebi eke kosonga